Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Tango abomaki ndeko na ye asepelaki amoni tikala boma ye po mabonza na ye bandimi yango yanga bandimi yango te. Mais eza biloko ya moke eza eloko te. Yo pe sala mbala nsima opesa mpe mabonza nzambe andima yango. Ole kosala lisunga ndenge wana eza mawa. Sikoyo nzambe abengani yo mosika. Alingi su komona yo te. Okozala mosika ya mboka ya kovanda. Alobi obanda kotambola bipai nyonso na mokili. Pe moto nyonso akomona yo akosala nini? Akoboma yo. Po oza susu na likebi te, oza susu na eloko ezo protéger yo te pa nzambe na yo, eloko eza te. Nzambe aza susu na yo te, molimo mosusu abimi na ye oyo kolisa tikela biso ake na ye. Donc komi no kaka papier na papier, donc ne papier ye mpepe ye wu ememi yango eke kaka bongo. Yo ozomona oza mutu, ozomona ke ozotambola, ozomona nazosala boye. Eloko te, nzambe aza na yo susu te, balingami na nkolo. Kasi yoka nzambe na biso ya bolingo alobi. Kasi Yawe alobi na ye, moto akoboma yo akozwa etumbu mbala sambo. Soko bomi Kayen okozwa etumbu mbala sambo. Donc mutu asali mabe, yango ba bina so ya Bible, to yokela bata mabe zuwa te. Tika ya salaka na mabe na ye. Tika ye asalaka mabe na ye, nzambe mutu akofuta ye, etumbe uta pa ya nzambe, epai na yo ndeko te. Po ba nsusu mwana mutu asali mabe, ngape na kovange ye. Non, eza erreur ko sala ngote. Asali mabe na ye, tika ye na mabe na ye. Tika yango, tala na musika. Yoza mwa nzambe sambela po na ye, po alongwa na mabe wana. Po mabe wana ekomemela ye etumbu ya makasi ya mabe. Bible lobi, koyokela mutu mabe zuwa te. Melelo zuwa nde tonda na peka, mutu sali mabe mwana bato bazokoka te. Basali ayoki mabe, ye peke sali mutu wa mabe. Tango sali mutu wa mabe, balobini awa, mutu akoboma Kaina, akozwa etumbu mbala 7 fois. Obomi Kayen okozwa etumbu mbala 7 fois. Nzoyoka mbala sambo. Mutu anga salaki mabe, mutu abomi mutu. Olotika na yo ngape na kuboma ye, po ya bomi. Ale yo pozui obomi ye. Ndeko nanga. Osale erreur. Ya yo ekoya 7 fois. Toyoka liloba nzambe, tosali yango pe tobanga yango. Balobi na biso nini awa? Bongo Kaina alongwaki na pembeni ya Yawe, pene ya Eden, pe akendaki kofanda na mabele ya Nod. Na epai moi ebimaka. Yoki alongwaki pembeni ya Nzambe. Akoki kozala pembeni ya Nzambe te. Tolinganaka malamu. Soki tokolingana ya solo, alleluya, tokomona kembo na Yawe. Soki tokolingana ya solo, alleluya, tokomona kembo na Yawe. Kembo, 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 kembo. Oh, tokomona kembo na Yawe. Merci. To continue. Na yango bandeko, totika jalousie. Tozongela nzambe. Totalaka le 10 commandements. Totangaka yango. Tokoyeba yango malamu. Uyoki? Totika mabe. Jalousie eza mabe, jalousie eza place na mokola lelo. Ozo tambola, o nzamba pamboli yo, ozui, opesa ndeko na yo, bia okabola moninga te malamu mutu banda kochola yo sekaka ye. Malamu osala ye mabe. Surtout baningami o bazotia bandeko na bango ba poison. Ba poison wana ezozela bino na mokolo na bino, ezozela bino. Eloko moko te ekoleka. Tout se paye ici-bas. Tout se paye ici-bas. Nyonso ekofutama ya bokende na jugement ya Nzambe. Nyonso ekofutama
yambo tika mokili oyo ya bato mokili ya bato nzambe mokili na biso te bokomisa ngo ya bino ozomona ngai boye nakosala boye nazotombola mapeka ozobosana ke mutu na mutu akoleka na jugement ya nzambe mutu na mutu akosamba epai ya nzambe mokolo wana ekozala pasi mingi mokolo wana ntango kombo eza te na buka bomoi epai okolele ata olele ata ogangi ekosala seloko moko te ekomi trop tard alors totika jalousie eza malamu te na mabala même jalousie mwasi na mobali bakolingana te na babota baleki na kulutu bakolingana te na bafamille ndengi moko cousin na cousine wana bayokanaka te makambo mabe na mabe yango ezwi baplace na bafamille boyebi te ezali misala ya monguna satana ayebi ke efunaka epanza bafamille mpo monguna alingaka bafamille te monguna alingaka bafamille te yayaka mpo apanza me bana na nzambe bofungola miso botala mokili ndenge ezotambola ntango tokolaka biso dalobaka toujours ezalaki na respect omoni nga nzambe tokola ndenge mosusu liboso baparent na nga ifo nazala na respect liboso baparent na nga ifo nazala na botosi nakobima bibimela te nazwa nzoto na nga natika ngo na libanda non nakolata bien mpo papa na nga akomona makolo na nga te akomona tolo na nga te mama na nga akomona mama akomona yango mpo aza mama mais pas obligatoire bandeko na nga bakomona nzoto na ngai te mpo nzoto na ngai eza temple ya nzambe na baotanata nango bana mwana ti wapi non ezalaka te mais lelo te baninga tozongela tobanga nzambe tozongela ye mwana mwasi aza kitoko makasi ya leki nga na kitoko akomona na kosala ye obimi na moninga bokela nzela boye otambola na nzela ndenge kaya asalaki moninga ayebi eloko te yo kunani otiaki motema na soki nabenga ngo nini oyebi ke nde nazokende boye nakende koboma ye nde na sasa tobima bote kosala boye oye mpe ozwi ye mpe bokei ozoseka mpe moningami totangi sola ya kaye na belle te botanga nyonso bino moko boyeba bososola malamu nzambe akotikala kozala na nzambe tobanga nzambe mokili oyo eza yango eloko te olamuki na ntongo ebafaya parti eza habitude te mpo ozolamuka na ntongo non nzambe moto alamusi yo mpo aza na ntina oyo atindeli na mokili ndenge toza na mokili awa mutu na mutu atinda mutu na likambo moko boye yo kosala boye yo kozongisa boye kiti ya yo sikoyo oyeba kotambusa vi na yo ozomona bana balelo balingi komona te balingi kotalatala baninga na bango balingi kotanga bible te bazomona kaka bango na bango ntango natala kango boye nayokaka mawa nayokaka somo nabi bana na biso alelo eza mawa bakobebisa bavi na bango eza pasi mpe mawa tokola na bolingo ya famille biso tokola na bolingo ya famille papa ya biso azalaki apema na esika azali weekend azalaki mutu munene azalaki kofanda vanda pama na ndako te azalaki ne mpe mobulu me likambo te famille na ye famille azalaki konégligent te eloko natikala wana mutu weekend somona alambi biloko tolambi atie mesa na mpangu ale tobandi kolia ensemble mpe tozala kolia na papa na mesa akolia na bana na ye nga nayebaka nazobomba ngo te nga mutu nazalaki ka teti na famille so nga mutu nazalaki teti nazalaka teti tante na nga yebi nazalaka teti azalaki mpe okipe nga te mpo ayebi kaka soko otumba oyo titi oluki makambo ozomona me lelo oyo te na ye mwana nga wana eza bomwana lelo oyo ngai fona te ya bana
nyonso wana eza malamu te. Eza malamu te. Yo mwana ozalaka teti. Non, c'est pas bien. Mwana okozala teti te. Mais ntango na biso toyebi pourquoi ezala kozala bongo. Makambo so makambo oloba te. Bino boyebi te, bato boyamaka lupango, bato boyamaka na ndaku, bazoala bavutima na bango na bakati ya lupango na bino, boyebi te makambo bakosala po nini. Zuwa. Jalousie. Tozalaki wana. Oh bana el biso kolo Yesu masia. Zomon. Jalousie eboma bato. Bango baliaka ngombe, baliaka bashakiteri, baliaka bien. Allez, oyo siko bazala ngona muke bazoka ya bino zuwa. Zomon. Ok, nekosala zuwa te. Bondela Nzambe azomona azoyeba akopesa. Senga akopesa yo. Beta bakofungolela yo. Mais bato bayebi yango balingi vite fait. Bakomokota bandako ya mabe. Siko ota ndenge ezosukula bango. Kokota bandako ya mabe. Alors que ndako oyo eleki bandako eza kaka losambo. Eza kaka Nzambe. Yango moni jalousie etondi mboka. Etondi mokili. Bato bakomi bangana. Ake na fete kolia na ye te. Tali so moto yokaki. Bato babalani. Oke na fete ya bato. Moke kotia poison na biloko bato nyonso na fete bakufi. Est-ce que eza mala? Yo ebi mukumba yo memi. Mama, tata. Oko suka mabe. Mukana Nzambe kosa te. Bakosa kabino. Boye na boye. Ngalo bake. Etali bango. Mais ngai na sambelaka ye Jésus-Christ de Nazareth. Soki bachinja kombo. Soki pe nini. Etali bango. Nga na yebi. Mokonzi na nga ayaki na mabele ya kokufela nga. Yango wana kobetela tolo butu na moi. Na yebi ye azali mokonzi na nga. Akufela ngai. Na kokumise mokolo na mokolo. Na yebi ye na kombo na ye. Boloba na bino obokoloba. Yango omoni pe mabe edeki mingi po topesi Nzambe mokongo. Bo embrasser misala ya mokili ya diable. Yango wana mabe etondi. Mena botika likunya. Botika jalousie. Jalousie eza mabe. Jalousie eza ya Nzambe te. Nzambe atikila biso bolingo. Tika batu bachola yo. Nga na yebi. Batu mi bachola kabe. Asila. Nasila te. Nazali. Ok. Obi nasila. Ndima. Nasila. Yes. Nasila. Siko yo mtozali. Yep sanga siko loko nyoza na. Yo mtoza. Yo mtoza. Mema bambula no. Tina 2000 ans. Okoma 2000 ans. Nasila mokini. Mema ango. Po yo mtozali. Bilobela baningame botika biloko wana. Yango Matthieu 5:11 lobi na biso. Esengo na bino soki bafingaka bino. Soki banyokolaka bino. Po bozali bayekoli na nga. Soki bakoselaka bino makambo. Ya ndenge na ndenge na sepelaka na verse oyo makasi balingame. Batu bakoma kofinga nga. Alobi asila. Batu bakoma kokosela nga makambo. Makambo na yebi te. Bazo kosa. Tout ça, jalousie. Tango likunya ekoti na motema. Avant ya bani okasa. Eloko nina loba. Alinka ka sali muninga na ye. Jalousie. Totika biloko wana. Obani kokosela muninga makambo. Oyo ya yebi te. Poni ninka ko salir ye. Me balebi na biso na 12 bo sepela. Boza na esengo. Polifuta monene ezali kozela bino na likolo. Pamba te ba prophète oyo bazalaki liboso banyokolaki bango kaka ndenge moko. Yoki? To sepelaka lifuta ezali epai ya tata na biso oyo asala mokili na ye.
ba oyo mpe bayaka liboso na biso banyokwamaka lolenge wana. Alleluya. Nekulusu, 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 ngana bikisami. Nekulusu, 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 ngana pambolami. Mbula tuku mibale na Golgota, Yesu nanga alongaki Satana. Mbula tuku mibale na Golgota, Yesu nanga alongaki Satana. Na yango tala tina ngai nakoyembela yo tango nyonso na bomoi nanga. Mosusu azali te Yawe, kaka yo Yesu nanga okufelaki nga na ekulusu. Kolo akufelaki nga na ekulusu. Na yango tala tina ngai nakokumisa yo tango nyonso na bomoi nanga. Mosusu azali te Yawe, kaka yo Yesu nanga okufelaki nga na ekulusu. Oh kolo Yesu akufelaki biso na ekulusu. Tondima bafinga bachola baseka, tondima yango lifuta lango ezali. Oh, alléluia. Gloire à Dieu.